Suivez Combo Buzz TV à travers les réseaux sociaux. TV à travers les réseaux sociaux. Yeah.
Ce n'est pas encore le prophète Emmanuel. Alléluia. Thank you.
De 15 à 16, Lévitique, chapitre 23, versets 1 jusqu'à 4, 15 jusqu'à 16. Lévitique, chapitre 23, versets 1 à 4 et 15 à 16, nous lisons la parole au nom de Jésus le Seigneur. Amen. L'Éternel parla à Moïse et dit, parle aux enfants d'Israël et tu leur diras, les fêtes de l'Éternel que vous publierez seront de saintes convocations. Voici quelles sont mes fêtes. On travaillera 6 jours, mais le 7e jour est le sabbat, le jour du repos. Il y aura une sainte convocation. Vous ne ferez aucun ouvrage. C'est le sabbat de l'Éternel dans toute votre demeure. Voici les fêtes de l'Éternel, les saintes convocations que vous publierez à leur temps fixé. Versets 15 à 16. Depuis le lendemain du sabbat, du jour où vous apporterez la gerbe pour être agitée des côtés et d'autre, vous compterez 7 semaines entières. Merci. Tout le monde est sous message génétique. Message n'ayant ce soir. Et allez appuyer Bissayo. Il y a internet et Bissika Azali. Zambatininga inaye Bissayo. Banda ce soir. Zinayo échange. Des messages génétiques. Et si tu as offendu, tu as dit que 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 yo ya dit que tu ya yo échange. C'est-à-dire, et pas moi, ni. Je crois. On peut dire que pas moi. Parce que, avant Bima, dans quelques minutes, on a besoin de avant la mouka, on a besoin. Madame Nyon Soyamabe, on a qui n'a pas besoin de Tikala. On a besoin de Kota Yamalam, on a besoin de Nayamo. On a qui m'obéli. Maladie na yo etikala. Ozo zonga guéri. Oyaki mo kangami. Kokangama na yo ezo sila. Ozo zonga mo kangolami. Oyaki mo di. Malediction na yo ezo sila. Ozo zonga beni. Oyaki ozo lukamwana. Sterilité na yo. Exotique là, aux autres ou moi na sikoy. Oyakina malédiction ko yandenge ni baloba atanenge ni na kobonga kate yo ce soir aux autres.
Le mot Amen est Yabien. Le mot Amen est Yabien. Zelana qui te la yo. Le mot Amen est Yabien. Oya qui solution. Le mot Amen est Yabien. Bien-aimé, peut-être, Oya le nom, Balaya Liboso. Ezala yo bandaki nanga. Ezala oyo ayelelo. Bible lobi boy. Yaba oyo babanda Congo. Bamosusu basali midi. Bamosusu pokwa. Kasi li futi. Ezala ki kaka ndenge moko. Na oyo aye kaka lelo. Na oyo aye kaka lelo. Na oyo abandaki. Na oyo aye ki 14. Na oyo aye 15. Na oyo aye 16. Na oyo aye 17. Zambe aso futa yo. Na lindo ye ba yelo komo. Lelo na ye kote ate. Na ye uti koloeke. Na ye liyo message. Message eza la kamola ite. Message eza la kamokuse. Da message na ye liyo. Elini koloba. Lelo zambe a pambo li fina yo. Da message na ye liyo. Na ye mito soki tozo yo kanana yo. Naye kote ate pendant 50 jours tote aki. Je pense au yoka ki sangoke toi na prière à 50 jours c'est que tote a maki matia ya nenge na ndenge maintenant to komi na sou parce que dit le lobby vaut mieux la fin d'une chose que sans commencer boyete boye maintenant naye du sioke naya tindingai. Na yé di sa yo message. Loma di sou sou message nini. Loma di sou sou message nini. Message ya ma pamboli. Na yé ko yé di sa yo ke. Zambe ya pamboli yo. Na yé di message ya pamboli. Na zamba pamboli. Babeli baso bika. Na zamba babota kate baso bota. Na zambe a pamboli na message wa bakangami baso kangola. Na zambe a pamboli na message oyo. Oyo e simba kate. E so simba. E kotona na gaipia. Nge message na yeliyo. Mena ona na gaipia. E si ozali na ngai. Ozali na ngai yesiko. Ozali na ngai yesiko bakopuka. Et nous avons compris que nous avons mis en place que nous avons mis en place soit nous avons directement, soit nos parents vont vivre dans le village. Nous avons mis en place la saison de la semaine, pas si nous avons Banyoka, Banzoube, Mula, Namakambo Songo, Boyete. Wana ezalina saison ya colonne mais saison eyaka kobusa kobosa nisa mutu pasi ezalaka saison ya kobuka oya kenda ki colonne na banzube oya kenda colonne na colonne na pasi metobuka na esengo n'est pas le nom kolo ya kobuka na ye obuka na kombo na kolo Yesu. Babeli babuka guérison. Na kombo na kolo Yesu. Bakanga mi babuka kokangolama. Na kombo na kolo Yesu. Bakanga mi babuka kokangolama. Na kombo na kolo Yesu. Batu bazali moti. Babu kendi ya moisson. Na zo insisté onyoka. Moisson na français. Na lingala kobuka. Mutu abuka ka oyo alona. Lelo ndengo ye wa zalaka kaka ndengo zali wa ozo buka loba amene ya pia yebise voze ozo buka yebise voze ko yebise ngate yebise voze yebise voze ozo buka yebise voze ozo buka lobi de lelo tolona kina pas bafinga yo bachola yo bakritika yo. Awa buka, l'homme a mené à bien. Nous qui manachons, des messages et la yélaque.
yaba onyonso balona ki basala ka eloko buka sali mutu zambe yaba tu batu yaba tu demo yaba tu zambe oyo atelemi liboso na yo aza mutu mutu te aza mutu demo te aza mutu bikamwa aza mutu zambe loba amene ya pia na kombo na kolo yesu buka lelo moko na moko abuka babeli babuka gerisho bakangandi babuka kokangola loba amene ya pia oyoki message na yeli yo oyoki message na yeli yo message ya kopambo ama zamba bisikende yeli sabango lelo na pamoli lobi te lelo nde na resume yango na kobuka esto na ninga ipia menawa na zo sambela bien aimé bloke bia mokolo ya lelo okobima na eloko kobosana kate kelke soit lolenge oyela nakoyebisa makambo ebele te ngai nalingi oyo kovivre obanga nzambe yo moko soki nayebisi yo zambe asalaka ozwi oyoka deja me asalela yo beti soki nalobi zambe abikisaka oyoka maloba basusu baloba nebika nano nde okoyebaka nzambe abikisaka kambolama nde okoyebaka nzambe akambolaka pambwama nde okoyebaka nzambe apambwama menage mor er nazomata nazolanse maloba na ntango oyo lola ezali polele moko na moko azobuka keleke swa probleme na yo muke munene molai eumeli to eumeli te wana etali nzambe te ye ayebisi ngai nayebisa yo message ya kopambwama na kopambwama wana naye yango na feti ya mwaso boye te boye lelo toye kobuka na kombo na kolo yesu buka na kombo na kolo yesu buka olandi ngai bie ke balonaki na kolela me babuka na esengo balonaki na kolela babuka na koseka loba amene ya pia ozali mpe obuka ozali mpe obuka nani asi alela mingi na vila nani alela mingi na vila nani oyo alela mingi ndeka babaso yinge bebe sheke nani alela mingi samba yebisinga na yebisa yo kolela na yo esili ozore okorealize yango rekosala bibe elobi er akangolaki bango bazalaki lokola bazolota ndoto er akoselela yo ekozala lokola ndoto loba amene ya pia loba amene ya pia na mati nakitaki na ntina enasomata yo kotombola maboko parce que nayaki na message nayaki koteyati nayelaki yo message soki bato batikalaki batuni okendaki na fiki okenda kosala mi nakendaki na suka ya feti ya kobuka loba yango na lingala kobuka mutu abukaka oyo alona zambe nde atia feti ya mwaso tokenda ba priere ezalaka bafeti te me oyo nakendaki ezalaki priere te ezalaki feti ya mwaso loba amene ya pia lingala babengi yango teke ozoyoka bia priere na bafete eza biloko mibale ekeseni tozoyokana bien oyo eza priere te ezali fete oyebike na feti nyonso bato baliaka bato bamelaka bato basepelaka forse ya fete eza biloko misao kolia komela na kosepela toliaki liloba loba ame tolelaki losambo pendant 50 jours mena lelo nzambe alingi asepelisa yo kosepela ekosalama na oyo miracle nzambe akosalela yo c'est comme ça que mesa na ye na yango pierreme o mode ya opération nazaka na nzambe ezali or no je vous parle calme moko na moko azozwa ya ye
ndenge boyebe na yete nani abikatele wane zama chona bakenda kabalokotiba oyeba ya solo na yano moi je déclare derrière moi bakolokota miracle amen pokoyuka sa amen moi je crée ma mokona moko tsaka azolo kota ya ye mais luko na sengi bino yakamitalisa denenge na saraka zama saraka nanga yakamitalisa mokolo wana olandi pasteur na yo soit oye omoni ngai omoni na prière wa na saraki mobeli malade na ngai sara nini toyokani pia na saki na prière ko recevoir kaka mokolo wana na sara nini na zoise na saraki na problème et umelaki kaka mokolo wana a partir ya lobina lendi et le condition a pesa o garantir ngai ke okomi bimisa lo amen okobomba miracle nzamba kosala te toyokani naexplike bino makambo ndenge ekosali na kimia nyonso jamais nzamba etilisa mutu bongo vous allez voir chopere on va récolte sida kosila bakanser kosila yango basola nanga na poto soki baza connecte bokolokota na lini bolokota bikamwa amen bolokota mapamboli amen sikoyo ekoya kolanda ngai parce que oyebi soki nalobi ke nani abiki tene ya eloko okola yebisaki ngai bako infiltre mutu alobi abiki soki abatindaki ye lobi akei kuna atouche emmanuel no emmanuel toti aza mutu nzamba bienaime note bien ndenge na tele ezala maladi ya mbula situation ya sie lobi te lelo ezotila amen ki accomplit ce message sokeur ki message ogetela nkolo mabo mena jemonde tina yango yango wa yoke na sie ok moise lo apelemisi ngai a tombola maboko tombola maboko c'est fini et le miracle c'est ça amen maman et moi n'a expliqué mon corps contaminé au moins on me vivrait mais qui m'y annonce voyez comment ensemble et pour maman c'est qu'on a fait le bas amen amen comme on a maman connaît mes messages et la hiérarchie ma bénédiction c'est que ma belle ma compris qu'elle est là. Amen. Ma kangami, ma amen. Ma douzali mobi, ma douzali bénédiction. Amen. Ma kweyi, ma douzali amen. Ma soumouki, ma douzali sama. Amen. Ma douzali, zane azolo potabango. Amen. Mais le kani wala, ma yemi, vous m'accompagnez. Zemo ya, une minute. Et j'ai ma bon koniko. Mission ya koka, soki olingi befungu, nya pe problème. Me koka ngezali malamu, motema na yo na kati ezolela. Ezo solola na kolo. Na limina buka, lelo ezali mokolo ya suka ya 50 jours. Mokolo ya kobuka, selon psaume 126, bakenda kolona na kolela, na maya miso. Me mokolo ya kobuka ba sepela. Maboko likolo, prio. Oui, Père, c'est le Fils qui parle. Oui, Père, c'est le Fils qui s'adresse à son Père. Chikeba, la seule connaît ce que tu as dit au Fils. Le Fils seul connaît ce que son Père lui a dit. C'est dans des moments que de bénir ce peuple en ce grand jour. Seul, c'est qu'il est venu suivre ce soir au nom de Jésus-Christ. Ici et ailleurs, que les malades moissonnent la guérison, que les stériles moissonnent la maternité, que les maudits moissonnent la bénédiction.
malédiction. Quel est péché? Moi, sors-le. Besoin d'échec. Regarde-le. Besoin le plus profond de la vie de tes enfants. Aujourd'hui, tu l'as dit, va. Va. Me voici. Les voici. Honore ton nom. Sauve l'honneur. Quiconque a foulé ses pieds se lie. Que son problème trouve une solution. Au nom de Jésus-Christ. C'est fait. Il a fait. J'ai dit c'est fait. Quand je dis c'est fait, et lui qu'on va en sali, c'est que Babel Ibabiki, Bakangani Bakangelani, là il y a qui n'a message à Koloba, Bakuba Bambam, message n'a pas sa kate n'a pas. Le reste, bien aimé, pour qu'on le compte à la prodige, pour qu'on le compte à miracle, pour qu'on le compte à la solution, à la problème, n'a pas. Kota ma pamboli boko sepela boye zambe ya lor zambe ya koloye a pambo la biyo devant Dieu et devant l'assemblée du présent pro na avant ça on commence la moisson oyote on kokende kolala et le kolamuka vina ye kozala ndenge moko lisusu te. Je dis et je vous remercie. Il dit seulement, il a fait. Il a fait. Loboko oye pesi e pambolama. Tobondeli. Zambe tata. Suivez Congo Buzz TV à travers les réseaux sociaux. Suivez Congo Buzz TV à travers les réseaux sociaux.